mobali akoza na bambongo ne akoza na bamakamu ne mesuki azana mwasi ya bien te mwasi ya malonga te ba faire na epe ko kende bien te uzomona boss Jimmy Belao batu bazo tuna Jimmy Belao atiki mwasi na Afrique du Sud oui fois ana mwasi aza mwana mukete azala ki na vie oh deja bande ki ko mener mamona ke mwasi wana ça ne marche pas il faut na ça na divorcer lelo yo nzamba sungi ayo ko kutana Karine Mokonzi basa la vie na bango oya Monique aza mwasi ya Jimmy Belao ti lelo yo azala kana alliance ya Jimmy Belao caméra eza na lobby émission biso to lire en internet to mela en internet to lamka en internet prévané que maman na ko mukolo internet donc ba ki sinjora ba manike ba tuto bazo sala bemiso contre Signorita la baronne soki oya Monique azana ba preuve ya mwasi ya Jimmy Belao oya longola nanu alliance ya mobale na ete aya na TV lo bango ki nga mwasi ya Jimmy Belao nga yo asundola nga la mwasi na bana koto na zo vivre na pasi akikozwa Karine Mokonzi mais soki za bongo te o Monique za ba aventure bazo sala ka ba chanteuse na kombo ya Karine pona ba matisa kaka le lope na webso ke bango to wana ba koti si boss Jimmy Belao na miniature pona nini po ba dame loko ko dame zate bana be mission ko sala ba analyse ya ko sala te yeb sanga le lo internet e komi saturé komi tongo midi po ko za ka Karine même mboka ope makambo zo ke ne bien te ba lo belana na makambo nzala ya mboka o to to sala na n'expliquer o lelo Jimmy Belao le sa majesté aza actionnaire na ba entreprise e belé na katia Kinshasa o. Jimmy Belao le sa majesté aza actionnaire munene na ba entreprise belé na Afrique du Sud. Jimmy Belao le sa majesté aza actionnaire munene na ba entreprise belé na Dubaï. O batu ba hébité. Mutu soki aza na ba faire na ba business no asalaka akoki jamais ko banda ko ya ko yebisa bino ke moninga nde na za boye. Ngam na simba ka société boye, ngam na simba ka eloko boye, ngam na salaka boye. Non. Aza silencier asala kama kambunaye na calme soki akabipe batu bakoye bate pele loyo nazo bisaya ngoka nga dati ya lelo le sa majesté boss Jimmy Belao alobaki ya mwa lobi ngai na koki kosundola batu na ngai nyoso to nazala kana bango pona komina Karine parce que Karine aza na maturité ou a Monica leki Karine Mokonzi na flow na kitoko na tai na tu aya ayebisa biso ke ngala leki Karine Mokonzi grâce mbiza ya kana baloyinga akenda wapi a comprenant on le que non na koko kene na ba terre on a te parce que lève na likolo zomona flo ya likolo Karine likolo mama songe likolo ya musika makasi yango moni c'est pas donné à n'importe qui azwa chance ya kokuta na lelo na batu neti ba boss Jimmy Belao parce que moi si aibi ko entretenir nzoto na ye hein aibi ko tia propriété na nzoto na ye aibi ko mi pe sa valeur ozo comprendre babi mi pesa valeur misala o komona ke mibali ya bien ba ko approcher mani kaze longi mabe ata misali nani ko approcher yebisangani mutu neti jali sho azamu no solo ata misali mobali nini ko approcher te ko seka ka te moni makambo bazubi nga Karine to na yebisa ki bango ke o moni bino na sai bino ke ngana ye oya ko amoni ke Jimmy Belao atika mwasi na bana ona mbujima ona lokalo ona chela o wapi ayame ayo ko tsa mwasi wana to s'abonner biso tout ce mon compte officiel vous avez information de ce article Karine Mokonzi la baronne na yeli susu toko bunda na nzoto te big up fire boom for now Karine Mokonzi c'est juste un pico Karine Mokonzi la baronne Bonjour Balandignan Soya, je suis Mokonzi officiel. Et j'ai eu le nabino, Glody Bofaka, moi la mongala ya solo, la princesse de la prince. Naye le lopo na likambo pe si trouble, et ningi se internet, se likambo moko. Ya Karine Mokonzi na boss Jimmy Belao. Batu balobi, o boss Jimmy Belao. Atika moi si na bana na Afrique du Sud. O boss Jimmy Belao, alandi Karine Mokonzi pour na succès. Batu balobi o Karine Mokonzi alandi boss Jimmy Belao po na mbongo yango nga molobeli na bino ko croiser ma bokote na luke bino moko ba soda ya Karine Mokonzi Beret Rouge bonjour. Ouais bonjour Glody Bofaka mwana mungala solo ndenge yo mozolo ba Beret Rouge de Karine Mokonzi Signorita la baron la patronne mama YouTube Beret Rouge yo soda ya makasi en tout cas Glody Bofaka
on a abandonné nous, on a remercié nos bateaux, nous avons soutenu la béret rouge de près ou de loin. On a repris sa mbote dans les designers Blondel Ngoma. Il y a Ngoma Blondel Ngoma, les designers. Et pourquoi pas, je dirais un grand merci à l'honorable Chico Bofasa Djema, fils du bourgeois tête de série numéro 1. Et pourquoi pas, on a fait ça, les millionnaires en dollars, Papi Labila. Papi Labila, on a fait un mot très fort, Papi Labila. Et pourquoi pas, je dirais un grand merci. Na son Félix Richard Lacour, un prêtre parmi les prêtres aux États-Unis, Béret Rouge, yo. En tout cas, on dit que Internet n'est pas le biais saturé. Internet est ça qu'on a parce que tout le monde comprend que ni Karine Mokonza n'a pas la source d'Internet, ni Karine a tourné les sources de page d'Internet. Il y a un peu pour répondre à la question. Ni on se retourne. En tout cas, merci vraiment. Merci, Béret Rouge. Yango mama na yo problème li susu nini Karine yena Jimmy na boss Jimmy Belao likamango eza boni boni engisi internet o Jimmy Belao alandi Karine pona succès te alandi pona ibesu ba moto te po ya fula ka babieso alingi mobala ko bimise na internet a fulier après o yo pe ndenge mako kaka te bon en fait Karine Mokonzi ngai d'ailleurs écoute non repèse ça nous abonner nous ça c'est ya chez Mokonzi vraiment merci beau s'abonner massivement chez Mokonzi officiel hein chaîne mère chaîne où ici quand aussi on a posé en côté la information en temps réel et si qu'on nous a bah news à wa chez Mokonzi officiel oyebi Glody Bofaka baloba que mbisi alanda toujours côté maicho laka. Il y a un moni qui boss Jimmy Belao, les Saint Majestin. On a besoin d'aller écouter parce que Batignon se va messer une carte au Bengaï. Boss. Les loyaux on a besoin d'apprendre le bangonion se va messer. On a besoin de caractère, figure de style. Il y a au Bengaï les Saint Majestin, boss Jimmy Belao. Pourquoi Batoubaroutou n'anga? Pourquoi on a besoin les Saint Majestin, boss Jimmy Belao? Parce que on a besoin de Karine Mokonzi, signorita. Signorita, cela veut dire les années de reine, les années espagnoles, les années de reine, les années de basi y a bas prêtre. Vous au monde. Et si quand la bengi Karine Mokonzi, signorita, c'est qu'il faut pas zuri y a pe azala. Y a mon ayota la que non. Karine Mokonzi azala qui na oyo muto azala qui nae, mais azala qui na ba norme ti y a koko mana ba niveau ba pas zuri ya. Vous au comprendre. Yangon a le long la qui est de yoko zoasu ko pasuri ya oazana niveau ya Karine Mokonzi parce que Karine Mokonzi a signorita. Signorita il faut azana pasuri ya. Pasuri ezaneti. Wa! Nenge to benga ka igui. Voilà. Yangon a zo benga le sa majesté boss Jimmy Belao. Batu bazo benga kaka boss. C'est pas un boss. C'est un sa majesté. Boss Jimmy Belao. Eza pambate. Boss Jimmy Belao alanda Karine Mokonzi parce qu'à comprendre que Karine Mokonzi a une étoile. Karine Mokonzi a kitoko. Karine Mokonzi a na ba norme oyo mwasi esengaka ifo azala nango. Pe de deux bateaux bazo comprendre te bazo loba n'importe quoi na internet. Nyoso to vivaka sur base ya destin. Ozomona destin ya nzambe ndenga tindi. Donc muta ko changer ngwa zate. Lobi Karine azaki na ma fils. Ba fani na ma fils. Ma fille a joué dans le jeu, il y a cessé le tricage. Et il y a dit que Karine Mokonzi, afin de calmer en tant que moi, si, a eu comprendre que garçon, on a vivre na, malgré la plaisir de l'homme, on a plaisir de mouté ma corps et âme de l'homme. Mais l'intérieur, na bo kati na ye, bo lingo o Karine a bandé que l'homme, a eu la flèche et retour. A comme il y a eu le jeu, il y a cessé le tricherie. Il y a basi ya poto wala mike tandis que bibi Karine aza star munene lelo yo moko lobi ango ke Karine soki ya lingana mutu ana bimaka fula maka mutu ana yebanaka lelo boss Jimmy Belao akoti miniature parce que aza pemene ya Karine soki ezala ki Karine te boss Jimmy Belao akoka akota miniature te akoti miniature parce que Karine aza na leve na likolo Karine aza marque na saka batu ke Karine aza neti lifan aza neti Toyota aza neti Bralima, Azaneti, Sep Congo, ba qualité na nyonso na sina pesa na ngo batu na sina yebisa bango ki lelo mutu neti le sa majesté boss Jimmy Belao ce qui a poussé un peu na Karine c'est parce que il a compris que Karine azana ba certaines qualités au bas c'est belé bazana ngote c'est parce que Karine a compris que boss Jimmy Belao pe azana ba qualité oyoyo peut-être ma fille sa zaki na ngote allez-y comprendre lelo que non
ce qui coule les opé sa thé et ça qui descend en zambé de mouté sali qui carré mon compte va coûter la lélo n'a pas du mbela ou bat tracé chemin au nous en bâtir la qui bango et ça au hasard et ça destin en zambé donc c'est tout à fait normal béré rouge na yo qui yo mais batou balobi boss Jimmy Belaou azala mwasi na bana na Afrique du Sud aye pa Karim Okondi pona mbrié azo eka sisa ye bana wana et c'est ça ya solo parce que balobi azana mwasi na bana na Afrique du Sud suko bakosuka bonna Karim Okondi pona mwasi na azana bana na Afrique du Sud et ça ye ka ko mbrié te après ala long troyan trovana noka ana plateau na retour na yango yo mon yo solo binini parce que likamozo kam sa batou yango wana. Et en fait, Jimmy Belaou, ce n'est pas un enfant. Jimmy Belaou, c'est un responsable, c'est un prêtre, c'est un saint magistin. Jimmy Belaou a ligné Karine na sentimenté. Il y a cela, en 2014, Jimmy Belaou a eu le divorce, na mwasi na ye, mama ya bana na ye. A fin de 2014, il y a eu na nini, 2023, si je ne me trompe pas. 2024, voilà. Vous excusez-moi, les lots, en 2024. Depuis 2014, si 2024, les lots, ataïe moko. Balobi ataïe koba yango. Il faut avoir quand même un sentiment, puis avoir un moisi, ou peut-être, à koki kope, ça y est, directif, moussou, soye bike. Kosa la prêtre, il faut avoir toujours un moisi pour encadrer, pour appeler ça, directif, il y a bien. Jimmy Belaou a divorcé un moisi en 2014. Et par après qu'on divorce na moi sinaye avec qu'on a sentiment ya jeune tantine mon repé na Kinshasa wa ou akine ki ko prédoté pour ngana otozan na Kinshasa. Oui oui. Na kamusu so na ko expliquer bino awa wa Karine peut-être ayé bien moté. Na lo banane batu bazolo ba trop concernant boss Jimmy Bela ou les samaki. Ma kasi yanga na elo le ngisa. Mais là n'explique ba yé bi vi na été. Ya mon moninga na zo la rabino ngondo pour na yé bi sabino ke. Boss Jimmy Bela a divorcé na 2014. Na moi sinaye. A fin de bande 2014, le lot 2024. Yebi sangai moutouni n'yango ou ya koufan de bande 2014, ti 2024, azanga mwasi. Ils ont raté. Et surtout, n'a pas gérance, y'a ma kasi y'a minene minene azana ou. Et kose n'a foutu koza toujours, n'a mwasa za la pembe ni na yo po balobi, binon de batou, bokambara, biso, na vie. Ozo mona, mbali ya koza na bambo, on ya koza na bamakamune, mais souki azana mwasi y'a biente, mwasi y'a malongate, ba faire na epe rokende biente. Zomona boss Jimmy Belaou bat bazotou na Jimmy Belaou atiki mwasi na Afrique du Sud. Oui, fois ana mwasi aza mwana mukete azala ki na vie oh déjà bande ki ko mené mamona ki mwasi wana ça ne marche pas, il faut na ça na divorcer lelo yo nzamba sungi ayo ko kutana Karine Mokonzi basa la vie na bango o ya moni ki aza mwasi ya Jimmy Belaou ti lelo yo azala kana alliance ya Jimmy Belaou caméra eza. Vous comprenez? Ma caméra est là, ma émission, ma nani, comme on est nani, moi, c'est longi, ma bébé, nani, qui sinjo? Qui sinjo, raconte, je vois caméra, qui est là, moi, c'est Jimmy Bela, la sabiso, que moi, c'est Jimmy Bela, oui, l'outil, là, l'homme, l'alliance, c'était. Mais balobi, n'a qu'à tuer, t'es balobi, moi, c'est Jimmy Bela, moi, c'est n'a les cacas, il bâtit comme au bal, naïe. Allez, qui n'a chaîne, nini, maman, n'a pas YouTube, ma raison. Zala, zala calme, zala calme, Glody Bofaka. Na lobby. Émission biso to lire en internet to mela en internet to lamka en internet prévané que maman n'a coûte mon colo internet donc ba ki sinjora ba manike ba tuto bazo sala bémission contre sinorita la baronne so ki o ya monique azana ba preuve ya mwasi ya Jimmy Bela o ya longola nanu alliance ya mobale na ete aya na TV lo bango ki nga mwasi ya Jimmy Bela o nga yo asundola nga la mwasi na bana koto na zo vivre na pasi akikozwa Karine Mokonzi mais so ki za bongote. Au moment que ça va aventure, bazo salaka ba chanteuse na kuna kombo ya Karine pour na ba matisaka ka. Lelo pe na web so ke bango to na ba koti si boss Jimmy Bela ona miniature pour na nini. Po ba damé, loko ko damé zate. Ba na be mission ko sala ba analyse ya ko sala te. Yeb sanga lelo internet ko mi saturé ko mi tongo midi po ko zaka Karine na Karine. Me mboka pe makambo zo ke ne bien te. Ba lo belana makambo nzala ya mboka o to zo. Ya nga bu na zo ka ma pas internet si j'aime tout ce zate. Na yeb si wa na loba ka ngo ke internet zaka fait rigole la Jésus de Nias chanteur de mon pays que j'ai salé en passant. À part Ferrego là, c'est Karine Mokonzi sinorita la baronne. Les lobazu de sous les sa majesté boss Jimmy Belaou. Yango bango to bakomi, mambwenye, mandale, yelanga caméra, Simba kuna, Jimmy Belaou akomi na Karine Mokonzi ba commencer la ngombe émission pour na 100 francs et kota bazu abatangi sa bana na bango. Yango na sa bango que Karine Mokonzi sinorita la baronne. Bokeba kana maman internet, bokeba kana maman YouTube.
mère wana mwana mwasi wana azo sala be fort lelo pona bato bele bazwa ne fils que 100 francs internet ozo comprendre glodi na ko sa ote ngai na yo to kozwa 100 francs pona makambo a Karine lelo na zo loba ya mo le sa majesté boss Jimmy Belao moninga igenzinga mvua ndule dollars rouge ce qui azo tala biso bo est-ce que bi ka pela ki sinjora jupe ya 70 ya 17000 dollars. Okay. A payé la qui signora jupe y a 17000 dollars. Le loaza moutou oya soutenaka héritier ou ata gogan motona tembe. C'est parce qu'azan la bambon on a c'est un actionnaire. Mais batu bako kote se lesa majesté na babouzo ba wati ki mwasi. Ba yaba la kse biso mwasi nena ban en Afrique du Sud. Le sa majesté boss djumbe la ou moninga ya José Lipasa bambon. Hein? Baza kuna en Afrique du Sud kuna. Les lois et basolo bas qui ont été banané à tika moi en Afrique du Sud. En Afrique du Sud, caméras a été, bas chroniqueurs internet bas a été. Mais bas ça là bas vidéo bas là c'est bien sûr que moi ça y a sa majesté y a yo. Bas là c'est bien sûr que moi si na y a yo à Sundola na bana awawa. Pourquoi que vous soyez signorita Karine Mokonzi pour l'occupation monsieur soit tiki awa. C'est parce que Jimmy Belao c'est un affairé. Bas tout bas y a vu na y a été en gros basolo bas n'importe quoi. Maman tout cela n'a rien expliqué aux lois. Jimmy Belao le sa majesté aza actionnaire na ba entreprise de belé na kati ya Kinshasa. Jimmy Belao le sa majesté aza actionnaire munene na ba entreprise de belé na Afrique du Sud. Jimmy Belao le sa majesté aza actionnaire munene na ba entreprise de belé na Dubaï. O ba tu ba hébiter. Mutu soki aza na ba faire na ba business no asalaka akoki jamais ko banda ko ya ko yebisa bino ke moninga nde na za boy ngam na simba ka société boy ngam na simba ka eloko boy ngam na sala ka boy non aza silencieux asalaka makambu nae na calme soki akabipe batu ba ko yebate pele loyo na zo bisa yango kanga date ya lelo le sa majesté boss Jimmy Belao aloba ki ya mwa lobi ngai na koki ko sundola batu na ngai nyoso to na zalaka na bango pona komina Karine parce que Karine aza na maturité. OK. Karine aza na maturité, Karine aza très intelligente. Karine akolo bate ke pole lolo na komina boss, bossa kata ba relation wana nyoso na baki sinjora, bana batu nyoso oyo ya soutenaka. Non. Signorita za bongote. Signorita otika mutu na mutu azwa kwanga na ndenga zwaka mais en sachant que yé aza mwasi ya prêtre oyo azo kabela rabino. C'est que l'avenir est différent. Mbongo yo arope ça peut-être moi na mwaso na uto tanga longi ma be wana na. Manike. Te manike na tanga rete longi leki ma be makasi. Kisinjo. Hein? Net kisinjo. Lelo Karine akolo bate ko te ko coopérer sous na kisinjo rate po komina ngai te. Signorita za bongote. Akata ka gato mutu na mutu azo parti na epo ayebike. Kisinjo azo luka boko la bana na yi. Ce qui le loi est permis dans boss Jumbila ou à Katele Mwandambo. Aroboyate. Il faut azoua parce que Karine Mokonzi Azana, elle a rien à voir avec Makambu Yabaki, Sinjoura Yabatouana Nios. Donc c'est un affairé, c'est un prêtre, c'est un sa majesté, Moutoua Moutema Mounene, Oya Kabaka, Oya Zosunga, Oya Simba Kaba musicien congolais, Oya Simba Kaba comédien congolais. Le lobby qui est toi, le sous naba producteur, Makasi, te ba mécène, ya Makasi, Baza, il soutient Mboka ou. Les lots faut battre la batnette ba Jimmy Bela ou les sa majesté. Faut to battre la batnette ba José Lipasa, hein? Il faut battre la batnette ba honorable Chico Bofasa. Il faut battre la batnette ba Papi Labila, les millionnaires en francs en dollars, hein? Papi Labila les millionnaires en dollars. Faut battre la ba, faut battre la ba prêtre wana o bazo porter main forte na bango na sima ya batnette ba biso to zangi à travers le dédicacé bango ndé yango to zwara moi quelque chose. Voilà. Boss Jimmy Bela ou bambote siko zali. Bere rouge. Balobi Karine Mokonzi abimana ba musicien. Awa kei boss Jimmy Bela. Maman na lobi hein. Non kata yo kutu. Ko bimana ba musicien wane za vie privée ya Karine Mokonzi. Kasi mo dabe propreté. Mutu moko pete azana preuve ya koya relaxanga ke Karine Mokonzi abimana musicien. Ba za la ndumba, za la ndumba. Na webite ke basa kitoko baba ndumba. Nakala baba ndo benga basi ya kitoko ndumba. Ozo comprendre. Yebisa ngai est-ce que lelo mutu neti boss Jimmy Bela wako ke ndoko bimana mwasi neti manike toki sinjore sala pe base na internet. To akoko zo mwasi neti grâce mbize sala pe base na internet. Nake musikate. Azo ata Jael Show. Est-ce que ngai ke sala base na internet nenge sali boy. C'est parce que boss a comprendre que non.
mais c'est à l'endroit que si comme les autres choses là il faut que les sika au macamboza pelle le on a lancé deux films à baniser les tout il y a internet et en a moi si mon côté ou elle qui Karine Mokonzi na kitoko peine à macambo ce qui basa bah il y a internet alors bah t'es grand dingue dans zaboul na les qui Karine Mokonzi na beauté na taille ton anime na ti oyo tout à Monica les qui Karine Mokonzi na flow na kitoko na taille na tout aïe aïe bisabiso qui nga la les qui Karine Mokonzi grâce à une bise aïe quand la baloyinga akenda wa a comprenant on le que non na koko kené na ba terre on a été parce que lève na likolo zomona flo ya likolo Karina likolo mama songe likolo ya musika makasi yango moni c'est pas donné à n'importe qui azwa chance ya kokuta na lelo na batu neti ba boss djumbela parce que moi si aibi ko entretenir nzoto na ye hein aibi ko tia propriété na nzoto na ye aibi ko mi pe sa valeur ozo comprendre babi mi pesa valeur misala au moment là que mi bali a bien ba ko approcher mani kaze longi mabe ata misali nani ko approcher yebisangai mutu neti jali sho azamu no solo ata misali mu bali nini ko approcher te ko se ka te moni makambo bere uzi nga Karine to na yebisa ki bango ke o moni bino na sai bino ke ngana ye o ya ko amoni ke Jimmy Bella watika mwasi na bana ona mbujima ona lokalo ona chela o wapi ayame ayo ko tsa mwasi ona allo ba moi ça on parle ba kete les sa majesté tikanga sundola ngai boye na boye comme ça to kozwa to sa bosque ah kuna na moi ça no sala kinin aussi le sakina on te sentiment Karine le ki makasi zonga na nkuna mais ce que ça bongote o monite ke bango to ba komo tsai na miniature pona bazwa 100 francs bango to ba komo tsai boss djumbe la ona na miniature pona bazwa 100 francs ngala longoli boss aza sous boss te aza sa majesté boss Jimmy Belao c'est un prêtre le loba tout bazu monotonie ko lobelaye na ba okutu ba baba ye ba ki ete mbala mo batu ba biye parce que aza pembeni ya sinorita la baronne la patronne ta so mote Karine Mokonzi PC 6 wana bimise na internet lobi ko ki mate ya bimisi ete to solo la bien Karine a bimisi Jimmy Belao ete Jimmy Belao le sa majesté azala déjà avant même Karine azala oyoyo ya bandi mais internet kaka ye na ye te meka si po apusa ni pembeni ya mwasi ko azana flow moni mwasi azana makambo hein mwasi atala maka na internet mwasi ngala yebisa ka batu ke Karine azana ti famille Kardashian ye moko do ba sangi sa famille Kardashian bango tu ba kombo na bango nyoso ba yebisiko Karine azo ndire ye moko na bébé star de Barrieta Lelo Arieta a commis Arieta Belao parce que a commis mwana ya Jimmy Belao parce que maman na ebalinga na Jimmy Belao. Bongo papa mwana, kubo changer moi la combo. Mais ma fille c'est tant azo kokaba responsabilité na été. Pas j'ai oyoyo tito comme lelo na expliquer non batne éclaircir. Karine Mokonzi de nature azalo yengete. Batuba e barate. Est-ce que son abso que Karine Mokonzi amela lelo retour ondi? Ah bon, na ebite na ki on ka lelo. Sinorita amelare lokote ni bière ni cigarette ni chimboki eloko mon côté mais Karine azalaka siko consciente na musala na ye na makambo asalaka Karine azalaka na kokoloba azan esprit ya travail ozo comprendre yango moni batu bakoma ko juger ye o ndumba o Karine boule o Karine boule. Mais lelo ce qui to lani en réalité papa ya mwana na ye mutabanda buzoba batubaye biangote ke ma fils mutabanda buzoba ya ngomoni lelo ba papa ya bana nyonso ba kenda bazu komba ba ma fils wana ozoko kwa simé ba responsabilité na yote ya ngom mwasi ya kitoko il faut corriger na mobali ya kitoko ozo comprendre mwasi ya kitoko il faut zombali ya kitoko mobali ya kitoko fois au moins ya kitoko Jimmy Belao aza mobali kitoko na ba qualité na ina quantité na ye na tout non penon question malgré le loba question eza yo ba réponse nga yebisanga nanu Jimmy Belao so azo ki Karine ten internet nga zo anani mutu pas zate hein moi vraiment na yebite parce que na yebite mutu zate moi si o il fallait ya zala na ye eza kaka Karine makambu ya papa ya mwana na ye a koka ko asime ba responsabilité te likolo na motiana ki ndumba lisusu siko na ero mutukuta ko sala ba loyinga na poza star za Karine mais mobali tellement kanga mikana Karine batu ba yebi na ba nzele mususu ba kumoya Orlando parce que ba yebi ko za pembeni ya Karine Mokonzi ozomona Karine nde mutasala ma fils tanga pousa ni pembeni na Karine ba lingani Karine a fulie batu bele ba yebaki ete ba yebaki ma fils ete
Baiba qui famille wana te. Vous comprenez? Les lots famille wana kota qui miniature et bana qui pona Karine Mokonzi Sinorita. Vous comprenez? Mais moi nana bango na sena moi falaza la calme comprendre que non, nazu moi si moko za la reine de l'internet, fallait la fin de calme parce que pour vivre na Karine yeba ko za kana ba contre molema. Pour vivre na Karine roza toujours pemene ya bato enkenene. Na ba nzele mususu ba bandeki ko linga te ba roluka ba linga yo pona ba yo sa Karine Mokonzi mutema passe. Ozomona batu bakomi ko approcher ma fils a joué succès a monique na komi na succès batu bakomi ko approcher ngai mais azo bossa na ke batu bakomi ko approcher bakomi ko landa ko salo ba vidéo suite ya nini pozo vivre na moi na moi soza la reine de l'internet a yebani moi na moi soza na flow na makambu ya internet ya monique ba nzele bakomi ko approcher ma fils a monique o tenga ndena komi bo na komi ma fils nga mutu munene funa zo asiko basi mususu na démontrer Karine. Mais azo bosa na kezana basi mususu bazo landa epona bayo ksa mami mutema pasi Karine a supporté azuita na e bele ya ko supporter atika la ko sei la ngobe mission te pona ya lebe la batu ke bote ala ma fils azo déranger nga ma fils azu moi si boy ma fils ala la ki nanda ko te ma fils ala ki boy ma fils abeta nga ma fils boyoka déjà Karine a sale be mission na ka ma fils ale kaka na internet alobara mabe pona Karine mokolo te ya tinda batu kutu baba na ko démarrer mami mazo ko sana ke mokolo internet eza Karine Mokonzi ba ko internet eza biso. Vous comprenez? Il y a le poids de la routine de la fin de la mamie. Moutafou la bateau nana. Et ça, mamie. Si vous avez dit que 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 vous jamais. Mais ma fille, ça se permettait de vous battre, de chroniqueur internet pour que vous avez dit que mamie. Vous comprenez, mami a kipa ngote ba yebate ke mutabandaka na lobi eh soke za ke Karine Mokonzi bandaki ndumba na ndaku wana mbele bomona ngole lo famia ma fils mbele balobaka yango Karine a zumbongo ya mwana na biso to balie me boy na boy mais prévané ke fami moko te a ma fils ba yaka ba tele mapona balobake non Karine to balaki me mwana ngwa za moins sérieux za ndumba za boy na boy azwa mbali mususu atika boy na boy aloba balobelaka yango te. Po ba yebike mwana na bango ya mbali nde mutabanda kama bi. Ozo comprendre? Po ba yebike mwana na bango ya mbali nde mutaza chel, aza ndumba, alo yenge. Yebisanga lelo ko akize Karine na nini ko Karine aza lo yenge, Karine ndumba, Karine boy na boy. Karine a part vie internet to salaka, a part ba deluge na biso to salaka. Na sima ya kamera, tsango na mutu na yo Glody Bofaka ki Karine Mokonzi aza mwasi parmi basi. Karine Mokonzi azana ba qualité belé basé belé bazana ngwata basé belé bazana so atema nzaka na plaqué ba manzaka tie ba sil na ya milai lo kwa cha kwa atema ko ko lwa mesa a rolamba na eto bi basa poto nde bazala oui na e basa mais Karine Mokonzi ko otelo pondo na liboka po azara na étage tie azana ba nda kwa se ako se position pena boye liboke uti kinchasa motute tout tout ole pena pondo ba niki pena na maboko Karine Mokonzi azana ba qualité basé belé bazana ngote Karine Mokonzi ibi ko lamba. Aibi kozwa soin ya mobali nenge si la aigle jaune azwa ka soin ya ferigo la azate net nana mayonnaise ya messine sa mobali bouillon ko lambela ka ndeke ba bouillon pamba tongo midi poko ndeka liya ka bouillon te Karine Mokonzi azana ba qualité o basse belé bazana ngote même ba grâce mbizi même basse mwana mwasa munoko solona Jael show ana ba qualité na te Karine azana ngo lelo to lex après une année to 2 ans boke ne botuna boss Jimmy Bella oké. Ozo vivre nenge ni na Karine wa biso ke nenge na zana ki chasa na ndena zana poto na liaka bien tang na poto po na bi ke na olia na maboko mwasi na ngai mama bo ebi bolingo te Karine ebi bolingo na zo ebi so ba yaka pamba te mibali ya bien na ba yaka pamba te parce que ba bi ke Karine na qualité ebi ko lamba ebi nenge nini ya ko gérer mobali ayebi tendresse ebi nenge na ozo soin ya mobali ozo comprendre surtout na poto obi ke basse belena mibali koma ka bébé bonjour balekani pour mon bal aza pressé la musala moi ça aza pressé la musala tant ya ko partager love boye ezala raté mais Karine azo ka tant ya ko kabola bere na katiote na katiote ba lobby ke na poto mabale za ya contre awa Karine na boss bi eza ya contrat après quelques contrat tant aussi la bakabone pas bi on kuna balinga contrat té Karine azo africaine Jimmy Belao azo africain ma ou mena poto. Quand vous mettez la poteau, vous changez Karine. Barbie a une zeta, vous mettez la maille comme un gandotte.
Nzetate ume na maye kuma ngolote. Po tozo mwona ba Afrika msu ba za kuna memba. Kuma usala ba blonga kontra. Apre demwa ba kabwani. Azu msu su yomo. Nabi ya Karine ma fisa zo sali ma bena katia nina. Kwe se Karine ya asayela mwe mission. Te wana na mwona. Asayela mwe mission te. Ma fisa nye mutabandi otina ba kiba demare. Prefa neke. Mwoni na lubarelo kwa mwoko wa Glody Bofaka. Desen vya mtu totika na maboko wa nzambe. Na lubarelo segone ya vya mtu za nzambe kama mde mutayebi. To ya to bo ki la ba on ba flair ba ki ndeliboso non to ya pona to kabola ya ba to kabola ba ngo na di ke séparation ezala ka pour ba jaloux ba to ba linga mamité ba to ba linga boss djumbela o tende ba royana sentiment ki te Karine Mokonzi liba la contrat te za ya contrat hein ezé ya contrat hein ce qui ezé ya contrat où est le problème où est le problème ba ngo pe ba sala ya contrat to mona ba meka ko sala ba mabala ya contrat comme ça total ya ngo pe ce qui ezé ya solo. Maintenant, la personne qui a contracté est abolie parce que le Sa Majesté Boss Djumbela a compris que Karine Mokonzi a été loco, moko oui, a été loco pour ça. Karine Mokonzi peut en retour à comprendre que Aza Boss Djumbela a été loco, moko oui, a été loco pour ça. Et loco, on a tous la nango pour ces acas bon hôtel. Et ça, bon hôtel. Et ça, bon hôtel, maman, bango moko baye bani ou nini bazo sala pour la balle à sa bison à Missou Yabatu. Le loco Karine Mokonzi. A komina ba ba biloko o peut-être azaya ki na ngote tanga za ina ma fils pona nini mutu na mutu azana tana ye azana époque na ye mutu na mutu azana façon na ye ya kokaba peut-être ma fils abanda okabate lelo yo il faut ma fils pas à la compter mona mwana na ndenge boss djumbela ko mo lati sa ye suko eloko zo kam sa batu pourquoi bolingi te a kota la mwana ye. Te ya komi ko tuna autorisation et pas boss Jimmy Bela mais papa mwana fait kota la mwana ye. Pourquoi beaucoup de gens sont te, à quoi est-ce papa déjà a monté ma mère. Oh, il faut que soin à moi na été. À quoi est-ce que la moine a été? Payez bien, on soit bien, on charge à moi na na été. Tant mon papa me soucie charge à moi na na comme il faut beaucoup là, il faut lier, il faut lier, na moi si na charge. C'est que avant yo ya côté la moi na les fausses autorisations, il route pas ya papa ya moi na oh ya zo beaucoup la moi na wana. Ma fils le loup ce qui a ligné à hôtel là. Mnani, Bebarieta. Il faut une autorisation et pas à Jimmy Belao. Karine, signorita, ne m'a pas dit que Sa Majesté. Ah, Sa Majesté, koto yo, ma fils, moutou mnen a l'ingayo tala. Moi, nanaye. O lobini. Moutou mnen a soussounani. Ma maman, ou j'ai na leki. So qui a pèse autorisation, que non, aya rotala, moi, nanaye. Ou soit bakouta na quelque part. D'ailleurs, kouta royate. A royate pour atika. Na bien ma fils ko yate po tika Karine na TV a 11000 te. Otika Karine na tapi a 8000 so ki 7000 euros te. Otika ba bilo ko na te. Donc ne viens pas. On n'a pas besoin de toi. On n'a pas besoin de toi. Po to rele la te ko beba rieta za na fièvre zo senga mbongo. Po ta boss na bien. Le rouge makila. Makila eza ya ye. Me ko boko leza ye te. OK. Bon yebite. Oh, na bien. Soso oya ya boti si moi si ya soso banaki est-ce que ba ki o mwana na ngai non e ba te kasi ma fisa zo ni resoso oya ya ki a tseze mi akia o ye ba te muta zo bokole le mwana mama nda ye bi ki o mwana entel oya zo bokola boya zo bokola boya pe ma fisa na ba kalite ya rieta ma fisa za na mbongo a bokola rieta te tu oyo abanda ki ko zo charge ya mwana na ye a tam na absence avant boss Djumbela waya ezaye moko sinorita ezaye moko Karine azo zo charge ya mwana ne parce que Karine a sala kaka na internet ya mwana zo zo 100 francs bandeau boko la mwana na elelo mobali ya kalita e bongo mama tayo moko so kutana na nzela na boss Djumbela olinga oboya be rouge eloko pezo comme ça boss Djumbela zo ke normal be azo ye na mwana ba ore comme ma mwana komelisa momote bo sala pe papa bo sala mtema passe pa papa mwana ça la mon abi hein mutu aza déjà na ba qualité a bien a mesala ko vivre na bourgeoisie mutu a mesala ko vivre na boa oto benga na kishasa boa vida hein Jimmy Bela o lelo soki a lati ba or ya ba 50000 euros ya ba 150000 euros ya ba 200000 euros ba Rolex en or vert. Il y a 150 000 euros. Yebisanga et pourquoi pas Bébar, il n'y a pas là, tata, chaînette, il y a 30 000 euros, il y a 15 000 euros. Quand tu papa, non, comme tu m'as pas, ça au moins, on dirait, vous avez prouvé de copier. Vous avez prouvé, été. Au moins, il y a Zaléli, il y a Moussou, il y a bon, on a monté, il y a fier, il y a Loulin. Au moins, le loco, il y a hôtel, il y a un hôtel, il y a ah, ben rouge, tu as tour quelque part, il y a Zélana, il y a Lata, Nabil, Tobima. Si on a continué à faire, peut-être Karine Mokonzi, il y a Gucci.
y a 100 il y a 100 euros, ou bien il y a 350 euros, toi là tu vas bijouner à cher. Et là c'était qu'à zone là qui ça va zone là qui vantait et pas naio et ça caractère ou mais ça nana ngo mutu na dit comme tu remets ça moi la biberon. Mais oui, balobi tango lingi moi si faut lingana moi nanaye. Boss tu me bela wakuti Karina beba rieta. Yeb sanga beba rieta za vilaine. Non, elle est mignonne. Voilà, elle est mignonne. Yo moko lobi ango, elle est mignonne comme sa maman. Pe eloko moko na koyebi sa bino ke nana vérité moko na koyebi sa ya bino mena koloba yango lelote. Batu baluka ki ba yeba. Boss Jimmy Belao, matama ya mwana wana ekoka na boss Jimmy Belao. Na yoka ki ba bi mwana na zuye mo bimba. Boye na boye. Omoni bolingo ya papa na mwana soki ekoti afetu ezwami makasi. Hein? Okomona mbala moko komi kozwa pe elongi ya nani ya papa wana. Me nga na yoka ki balobi ke mwana wana za mwana ja boss Jimmy Belao banana Karine Kala bakenda ko sesa test ade bimike za mwana na ye Karine ataika mascara ya ya l'autre est là. Oui oui, babi mwana Isvecta Beza Jimmy ya boss Jimmy Bela. Mais na lobby hein. Na minute au ceux qui na tuno papa et ta kombone na no e bisanga nani. Boss Jimmy parce que tout oyeba yo na boss Jimmy Bela. Allez-y comprendre que moi na fois je longa papa na e. Moi na fois je longa papa na e. Tu gaper papa na e ta ya rotala moi na e. Mon côté beau. Bobo maya en plus. Maman décision. Azote la moi na ka na ba internet, ba réseaux sociaux. Maman maman ya Rieta. À salara na internet alia kan internet vous comprendre yé moko pe ma fils a dit que lelo son na ngai ba santa mo na ngai funa diongo la wapi internet abenga kate abenga bobo ma e pas tant mami chaque jour ndeko na moi si mami chaque jour à salara ba vidéo soit les c'est moi na bozo bo ma inde sika wa na pas tant ngazo mo na moi na internet asali mubali yo a viva ki na kari moi na ngayo ma zo mo na moi na merci si asa mubali a viva ki na mami de la Chine ba kabwana un point entrée vous comprendre famille et kabwana ka singa famille benda na me kabwana ka te ndenge ba kabwana bongo Karine Mokonzi le la na bonne relation na famille à ma fils. Oui, oui, on va se très bien. Est-ce que ça, il y a une vidéo qui est en train de faire à ma fils. Il y a une famille à ma fils. Karine Mokonzi na ma fille, c'est que ma fille c'est un moche kubanda mbio na Karine Mokonzi mais ça l'inquiète. Amen, ni ma divorce, c'est tout à fait normal. Pour yé mon combat la banda qui m'a bien angou Karine Mokonzi a signé. Amen Dani. Ceux qui ont la posé à la santé à moi l'année. À tel na YouTube, à tel chez Mokonzi officiel awa à Komona. Ou soit à tel compte TikTok y a Karine Mokonzi à Komona moi na naie. Vous comprenez? Les lots ceux qui ont la posé à moi na moi na naie. Abe taka kache Mokonzi officiel yé mon quoi yébi à Komona moi na naie. Mais pour na koya côté la moi na il faut enseigner pas Karine. Karine peut à Koma sous autorisation y a mutu oyoyo à repérer cette autorisation que aya côté la moi na ne soit. Quand on a regardé Karine Mokonzi lobby, l'autre là benga qui est côté la moi na. Mais à Bengi boss Jimmy boss Jimmy bien on a bien ayaté mon attica ananda ma fils pardon est vraiment ça bien toujours respecté Ozaki papa nangai nazo l'action gondote avec tout le respect que je vous dois koyaté ma fils t'as la moine en internet t'as la moine en compte TikTok y a Karine Mokonzi t'as la moine chez Mokonzi officiel t'as la une ba miniature na ba vidéo au bateau bazo tiaye okot mona ekuna meko yate oya kotala mwana autorisation oya oya kotala mwana za soki le sa majesté boss Jimmy Bela alobi yaka ya kotala mwana na wana ndoko ya pe akoya na na maison blanche te ye soki azana posa ya kotala mwana ni ba okutana na coin kan babi esika ne comme de paradis boss abongiseli wana za ko prouver te c'est tout un problème hein balobi boss abongiseli Karine longo la boss le sa majesté boss Jimmy Bela le lot n'a pas eu de calaming et tout au monde à parler. Hein, mère? N'a pas eu de calaming et tout au monde à n'a pas eu de calaming. N'a mona qui est moko. Karine Mokonzi alobi. Yo ta lobi te me, bat bazo lobi lango vraiment. Si ko wana, bobo mamut na choc e boebi. Il faut mouta koufa na choc. Choc. Mais ça n'a na choc. Pourquoi pas te choquer bango? Si ko boss Jimmy tanga ya kana poto la la kana. Na ba flat na ba nisiko to nda ko na bossi sa ko koma ovanda wana to ndengini webi ke na respect ya boss Jimmy Bela en tant que sa majesté aloba ki ango bien ke na ko o Karine azaki na ma fils na ko fanda ya ngobongote okay il faut ko sala nini ezo nire
basali remaniement na gouvernement. Vous comprenez? Gouvernement kalelo. Bureau wana esengaka. Bureau wana esengaka ko longola biloko nyonso ko tia ya sika. Yango les sa majesté le baki nini? Il faut ko longola biloko wana nyonso. Ko longola kutu te. Alisi sinorita ke il faut changer ndaku. Pongana ya ndaku na yo na fana na se sentir à l'aise, il faut changer palais, au changer biloko nyonso ya palais yango monike a koti si Karine na ba TV ya ba 11 000 euros, a koti si Karine na ba tapis ya ba 3 000 euros, ba biloko ya cher parce que a koti sa mwasi na game mususu mwasi azwa feeling mususu a boyi lelo ka ya fana na ndaku moko lobi to kuta mafisa lo ba ki TV wana ngam na somba ngo radio wana ngam na somba ngo ba salon wana te boss les sa majesté a bifuna longo la biloko nyonso mwasi na nga changer vie. Vous comprenez? Azam te mama bete prévané ka changer Karine basimité. Basimé za kaka yango wana, obibiso mibale ya Afrique ne toza na zo a kolo bape ke bon, na a changer basimé po tipo wana benga ko disu. Bukasim. Bukasim, opération Bukasim. Ma kipe ma kamte ko Bukasim sala boye na boye, a yebi ke Karine mokonzi aza mwasi o aza na maturité. Il faut faire de bon, mais il faut changer ndako pour se sentir à l'aise à te que na ndako oyoyo ma fille azala kite le lo boss soki azuya na Belgique akoya ko lala na ndako oyoyo asombeli signorita akoya ko tala TV ya sombeli Karine akoya fana na batapi na babiloko nyonso oyo est-ce que bikena bilamba tout a changé Karine? Ah bon, a changé na bilamba, changé na bebari et bilamba basani biloko tout kalaming te so nzamba sunga ki ndo zwango na bazotinde langa biloko na boma ok bité na ba pantalon ya ma fils bazotinde langa na ba lola te ba pantalon ma fils atika ki kuna po biloko nyonso balongoli biloko ma fils na ba montre na ba pantalon ne bo ba boxer nde batinde langa te me biloko ne nyonso atika na ozo ba bonne nyonso ya chez mon compte officiel bino mo boyo ki moko ya soda Karine ndenga lobby ndenga peseli bino moko bolandi Béret Rouge, mot de la fin na yo na journée à lelo. Ouais, mot de la fin na nga na ko remercier nanu Glody Bofaka mo na mungala solo solo ndengo lobby. Et pourquoi pas na remercier batunyo so ba soutenir nga de loin de prêtre na repé sa merci na grand frère na nga Pitou Isampo hein, moté ma maman Hortense. Et pourquoi pas je dirais un grand merci na petit na nga Idriss Isampo, Nathan Isampo, Kevin Isampo, Yabino papa le qui est yo. Je dirais un grand merci à un prêtre parmi les prêtres, Saint Félix Richard Lako. Et pourquoi pas, je dirais un grand merci à le biter de la prolongation, Papa King, hein, Papa King, le biter de la prolongation, Oyo Balobi, ba boss, Bazakami Balé, dans la Chine. Okay. Tous en a les Sa Majesté, boss Jimmy Bilao. Tous appelés du Sousna, les boss, hein. Le biter de la prolongation, il y a le Baranatan, Souka, Papa King. Il y a un lobby, Koto, dans un. Les Sa Majesté boss Jimmy Belao. Koto Nazana, le biter de la prolongation. Papa King, Papa King, le biter de la prolongation. Les Sa Majesté boss Jimmy Belao. Natambola makolo na kata Kinshasa, Papa King. Natambola makolo na kata Kinshasa, les Sa Majesté boss Jimmy Belao. Na beleli, Papa King, le biter de la prolongation. Na beleli, les Sa Majesté boss Jimmy Belao et Karine Mokonzi. Ane wewe funa tambola na car so ki car te ata moto na royana o sala mission ana relation ke o moni bor na pe ya sika o Papa King apele nga le boss Papa King ou soit o le Sa Majesté boss Jimbela apele nga yi yango na se wana na kiti na ko pesa vraiment merci na nga yi hein le millionnaire Papi Labila mpangi na muna bandundu hein et pourquoi pas na pesa mbote na James hein le designer James moi la maëlle et les bourgeois et pourquoi pas je dirais un grand merci na Blondel Ngoma hein Blondel Ngoma muto mesana ko lati sa béret rouge pourquoi pas na pesa mbote non honorable Chico Bofasa Djema lourd madia dia kamuze motema nikleta dikis papa na Matisse bébé V ya bébé Myron béret rouge et pourquoi pas na tata Bodo Kibuki hein fédélo quoi hein mon ami fédéral muto simbi ba couleur ya bakar na Kinshasa oyo béret rouge yo en tout cas merci na yo Glody Bofaka merci Béret. Merci na tati monsengo motema ya mama Christelle Bofaka et pourquoi pas na pesa mbote na mampata mama na Roné Isampoa Roliana Isampoa Suriana et pourquoi pas na yemoko la ndoyi la cadette hein Miriana Isampoa Sanfeli Isampoa voilà béret rouge yo en tout cas merci na ndengo ya mbingai et merci na les grands caméramen oya boya na tanga kombo
Na pesi mbote, na bayi nyoso basi porta basi ningaka Glody Bofaka mwana mungala ya solo solo. Na pesi mbote nanga, na tati mosenga motema ya Christelle Bofaka. Basa etasyon nanga na bosanite, nenis mbongo motema ya papa Rifis mbongo. Na bosanite, na pesi mbote nanga yi, na Jean-Pierre Bofaka papo aboti Glody Bofaka. Bam, lo sako nanga ba mbota makasi. Et pas le grand boss Jimmy Belao. Papa, ba salam yango. Na pesi mbote pa mama Karine Mokondi, mama bana, molobeli bana. Na pesi mbote na bino nyonso, bo s'abonner, bo like. Merci beaucoup. Tous abonnés biso tout chez mon compte officiel vous avez information nous c'est Bolingaka Karine Mokondi la baronne Nayeli Soussou Tokobunda Nanzoto te Big up fire boom fire Karine Mokondi c'est juste un big up Karine Mokondi la baronne.